Bandeko balandino so balandaka emisho bokoka bayindo nzambe apa bola bino kimia nzambe za lakati na mabota na bino ya bino ndeko kongwa lenga mwana fomo kimbangu ya solo bandeko toye kokuta na lisusu mokolo ya lelo ndenge to beta kama solo na biso bokoko ya bayindo bokoko bayindo tolobelaka makambo etali mabele ya bakoko Mabele ba koko oto bengi Congo lelo yo ba mindele ba changer yango ekoma République démocratique du Congo pamba te tozali dominé peuple nous soazali dominé bande ko ba matela ka ekaka ezali ndenge moko to monaka soko zali na mwana ya musala na kati ya ndako na yo mwana ya musala akobanda ko banga yo lokola nzambe po ayebi sika ayaka koluka lipa na ye, ezali na ndako wana. Alo kolo ndako wana zali neti, neti lobaka patron na ye, kasi ya solo, bande kwa kobanga ye sutu biso na Afrique, bana misala, bakoma luko ya baombo. Do ba banga ka ba patron na bango, na ndenga kosakanate. Yango bande ko biso ba indo, lokola tozali domine na loposo ya pembe to bengi ba mindele, Yango mindele, bako sala o nyoso balingi po na biso. Kasi ya solo, to komi na 21e siècle, ba verete, ifo e mwona na kape banda ko bimaka. Na makambo tali o eleka ipa ya bakoko na biso, to koe ko bombaka yango te, paseke zali istwa o biso pe, to zwi chance ya koza na ba mikolo, ba koko, ba papa, o pe ba mwoni si biso, Makambo oye bele leka na Congo na République démocratique du Congo. Ya solo bandeko boyebi ke mokola lelo, mesi munene salamaki na Congo oyo président de la République, Patrick Béton, Félix Tshisekedi azalaki présent na kolanda ndenge bato basambeli mpona makambo etali Congo lelo. Tolandi yango na bilili na kati ya stade Vélodrome so na bosanite. Bato ebele sali bango pasi. Ya solo bandeko. Congo o bakoko na biso batikela biso lelo koma République démocratique du Congo euti musika. Tomonaka na mikili ya poto lokola tovandi awa. Tomola ka ba reportage ya ba mindele ndenge bango pe bazalaka na ba mbeba na bango basala ba peyi okola Turki surtout so zongi si yango na ba 1920 bande kolangai boko mona mabe mingi mboka oyo ba Turki Turki esala epai ya ba peyi oyo mingi ekangama kangama na bango ba peyi lokola Bilgari, ba salama bele ba boma bango, ba koloniza bango, ba imposa bango koto langi na bango, lelo ba Bilgari mingi. Donc nenge biso na kati ya Congo to lo baka français, na Bilgari, langue nationale na bango zali Turc. Parce que ba Turc ba koloniza bango, ba imposa bango langue wana. Donc ba mindele ba sala pe ba mbeba ebele ba peye bele to landaka ba histoire. Lobake bato yo ovani na poto landaka na ba histoire te.
tout biso ba Congolais tolinga kotanga kotala ka ba ndombolo na ba bêtises oyo elekaka na ba réseaux sociaux mais ba reportages ezaka nécessaire soko vandi na ndako to na laptop to na ordinateur na yo landaka mingi ba reportages au lieu kosala otalaka na yo mingi ba biloko eza nango na ntina moko te. Ya solo bandeko lelo soki totali na Congo tous les ba prières nyonso eza kosalama na Congo ezosimba kaka te. Ba pasteur bazosangana oyo tokosangana na stade de martyr bato baye batondi basali ba prière ya ndenge na ndenge bandeko na Congo bazobomaka bato na Congo nzala ezali kaka na Congo bapasteur baza koserichir kaka mboka ezokende te na bagouvernement na biso bango kaka baza koserichir na bana na bango kasi ya solo le pays ça ne va pas le pays me va mal côté ya mbandundu. Tiwere na ndenge kosakana te baza kobomana okei kuna na Kivu kuna kutu koloba te Bunagana te lelo bakanga yango na Bakongo na Congo Central baza koboma bato tomonaki bakoti na bavillage babomi baza koboma toujours bato. Donc, ma territoire, non surtout la République démocratique du Congo, ça ne va pas. Charles Onana, a outi koleka, na si de radio, tolanda ki ye, ya solo na pas na mawa. Intervu na ya sali bandeko, sali batu pas. Aspike makambo wa Congo, peuple congolais, tous allez abandonner. Peuple congolais, tous allez ma pinga à soloté ou ekoyo kobunda. Na, bagresseur, ou bazali ko agresser biso. Na 1482, tous allez na royaume na biso, Congo. Mindele tango bayaka bandeko bayaki kokuta biso tosambelaka toyebaki nzambe toyebaki mibeko ya mokili oyo tobengi le commandement eza kutu 10 ité oyo mindele bakoma na bible le 10 commandement
biso na mabele Afrique tozali na 49 commandements. Mindele baye balongoli yango batieka na Bible bazwi yango bakomika les 10 commandements. Donc toyebaki kotosa mibeko ya Nzambe. Na royaume ya Congo, bandeko ba prison ezalaka te. Na royaume ya Congo, beglise o batonga beglise ya minene bato basambelaka ezalaki nango te. Toyebaki kosambela Nzambe. Bakoko na biso balobaki Nzambe basambelaka ye chaque jour mokolo nyonso. Parce que tout le monde a un calendrier na biso. Calendrier, on est à 4 jours. Lundi à jeudi, dès que donc tout le monde est lundi à jeudi, aux gens sont jeudi à lundi. Tu vas dire que ça l'endengue voilà. Donc le royaume à Congo, est un royaume puissant parce que tout le monde a un calendrier, tout le monde a un bon na biso, tout le monde a un roi na biso à qui respecter. Roi na biso à qui autant de la mouta calati. Azalaki na bilamba alataka roi mukundi na ba garde corps na ye ba soda na ye kiti na ye azali kovanda ezalaki ya or maboko ya kiti na ye ezalaki ya diamant ya lion lelo ekoma na Vatican bakenda kobomba yango na 5e sous-sol esika bakenda kobomba na bikeko ya Jésus soi-disant ndenge balobaka donc royaume moko puissant. Mindele tango bayaki bakomelaki na Congo central. Peuple oto molaka ya ba Congo, ya ba Congo. Bazali le peuple respecté na royaume oto moni lelo komi République démocratique du Congo. Soki lelo to rekonetaka Congo central, on a tete ba tribunaux surtout, ba boyi, ba bazali na Congo central, ezali mawa mingi. Pour le peuple au Congo central, bango wana basali République démocratique du Congo mobimba. Mindele bayaki na 1482. Avant 1482, tozalaki na biso bien, to vivaka bien, présenté to lalaka nzala te. Bakoko na biso bayebaka Nzambe. Kindo kya koboma bato ezalaka nango te soko bazwi yo kutu bakokunda yo mobimba baluwa ezalaki makasi trop makasi meme ya kosakana te soko bakangi yo na mbeba basoda bakoya bakenda yo paya roi okofuta masumu ya kosakana te donc peuple moko respecté tozalaki na probleme te. Kose kama ezalimingi. Chola mampe ezalimingi. Kase toki mako chola mawana te. Bako pesa yu rezo. Meme bana mingi na kati na bandaku na binu. Batata na binu na mama na binu. Baningi binu jisusu te. Pana nini wakoti umbe ya batu muindu. Oye azabu luba boye azalipeka umutu muindu. Akukanda balabala nini. Akuluka nzila mkolo susu isika na yu. Mana nangai pardo. Tozo sala bechange na biso paseke. Bakita na biso bomona ka. Bomengo oyu nzamba pesa biso na Kongo. Wuta bakoko na biso ba matière première za kana sa mabele e bimaka na chaque année to 5 ans 10 ans 10 ans bimaka bakoko na biso bayebaka diamant déjà to moli bakiti ya ba or zalaki bakoko na biso bayebaka or basi na bango bazolata ba reine bazolata ba diamant na ba or donc to zaki na problème moko te bandeko bana Congo. Après 10 ans, 1482, Mindele Bayaki, après Bazongi na Bango. Na royaume à Congo, tout na bandaku. Parce que peuple sans ndaku, et aussi mbate pour le peuple dans le royaume Congo, baouta en Égypte. Tout ça na problème mon côté. Parce qu'on a su batonga ka bandaku. Baye ko tracer bandaku. Makambo tout ezalaki bien bande bana Congo. Mindele ba jaloux. Mete mama be. Ba lota bando to ndenge na ba royaume na bango en Europe. Il faut ba ko envahir kaka Afrique.
tozalaki na biso na problème moko te na mindele tokabwana kala depuis Égypte tokabwana oba kosa ke ya solo toka bayebi biso te za lukuta ba missionnaire na bango bazalaki ba formation tant bayaka na ba bateau avec ba chaînette moko magique po bazo ba mbe bate na mai po bazala maloba oyo kozala dominer ba dominer ba race mosusu avec ba pentacle na bango soit disant ba missionnaire koya na bango na 1482 to yambaka bango malamu kozonga na bango to pesi bango ba cadeau ba or ba diamant ba biloko kolia ba fruits ba tondisi ba bato na bango ba zongi na bango tant ba ye awa ba ye kolakisa ba kondise ba tindaki bango botale pa eto uti tala biloko ba pesi biso rêve na biso bolobaka yango ekokisami bato ngo bakima bakenda kosala royaume na bango misusu il faut tokende to boma royaume wana basali étude ya 10 ans de 1482 à 1492 babi basambelaka makasi nzambe wana yokelaka bango prison ezalaka te bango so balamuki na ntongo bandi kosambela bake na mai bake kosokola bake koloba kopeshe bambisi mibali misu bake bamai misu bake zamba koluka nyama po basalaka mpe biloko ya kotonga kosala makambo ebele ya bo basalaka donki baza peuple moko civilize batongi royaume na bango tozalaka na bilamba tozalaka na mbongo tobengi palata tozalaki na calendrier na biso bandeko na 1492 bazongi lisusu ntango bazongi bandeko nzoka nde babetela biso mpena bule ya kosakana te balobi bato wana lokola basambelaka tosala tu toboma bonzambe na bango bandima bonzambe na biso komisa soki tozwi bango tokodestabilize royaume na bango nyonso yango bandeko na 1492 bayaki lisusu ntango baye nzoka nde baye na mama na boule ya kodestabilize royaume ya Congo tokoboma royaume na bango tobosanisa bango bonzambe na bango nzambe apungutu lendo tolingi ye lisusu te roi na biso akosami na bakitalatala na biloko ya bamungu ya biloko ya pampamba oyo mondele azwaki biso na magi na ye ya makasi donk roi aboyi koyokela bakonseye na ye basage parceke baroi ya kala bazali kotambola toujours ndenge tomonaka lelo bakonseye ya fati beton soki bazala bakonsey ya mabe bakobebisa bokonzi ya fati beton ndenge moko roi na biso nzinga nkufu oyo azalaki 5e roi parceke nepoko wana baroi misu balekaka banimi kangala bazalaka mpe baroi tolobelaka ete yango bandeko roi nzinga nkufu aboyaki koyoka konsey bayebisaki ye kondima makambo bato bazali koyebisa yo te bazali kokosa yo balingi te badestabilize baboma bokonzi na yo na oyo mboka na yo mabele ya bakoko na biso mabele mpe peuple na yo bakozala disperse roi nzinga nkufu atiaki tembe bandeko aye kondima azwa batem ya christianisme yango bandeko na ngai kobanda mokolo wana royaume na biso ya Congo po mutu oyo abatizaka mutu lokola roi
Moto a baptisé Kaye. Donc, Aza supérieur à Roati. Pour roi, les gars qui moutou la baptisa qui est la puissance. Mais le coup là, roi mi kiti si et pas à mounele ou après ça qui est baptême, mounele ou la botolie et bokounzi. Tango, ça la qui ango kaka, bandeko. Et lia qui tango mingite. Mounele balobi to aussi to resir bango premier plan. Spiritualité to kwesi yango. Donc, bon, continuons à surtout, et quoi? Sclavagisme et bandit. Kokanga bango, kokom sa bango ba ombo na biso. To komaka ba ombo na bango. To panzana na Amérique partout, partout. Tina mokolo a lelo. Lelo yo bande kopona résumé ma solo na memele bino lelo. Christianisme et sali esclavage, esclavage, colonisation, récolonisation. Les autres commis, ba kata, ba wombo na bango, ba baptisé biso, ba pesi biso, ba kombo na bango. Les mêmes ba kombo, yango na ba pesa pe ba mbwa na bango. Bango moko bandeko, batikala na bakombo na bango ya mboka te lelo. Oka ka fami Klaus, fami Stenberg, fami Macron. Me ba preno na bango ba Emmanuel, ba zape la bambwa na bakombo na bango ba Emmanuel. Milou. Bakoko la biso bazoka pe bakomba ba milu. Yango bozo mwela bande. Lelo yo. Batu oyo basala biso mabeti na mokolo ya lelo. Bonzambe na bango ti mokolo ya lelo. Esala ke loko mwote paye na biso. Eske ya solo bandeko. Na 21e siècle. Au lieu que tout ça l'effort, biso ba Congolais, ma belle oyo nzambe apesi bomengo na mokili mobimbe ezali biso ba Congolais. Peuple oyo bazali na bénédiction na mokili lokola peuple Congolais azali te. Mundele nyonso tout na mokili awa bandeko, lobaka ye ba politique te. Mais mindele oyo baza éveillé batalaka. Du matin au soir, ba mona ka ba reportage, ba tala ka documentation, ba tala ka makambozo le kana mokili. Ba yebi ke peuple congolais, azali peuple dédié, ezaka israélien te. Nzambe apesa mapamboli epai ya ba congolais na mokili. Richesse nyonso ya mokili. Il faut koluka ngola mabele oyo tozomona na sima na Congo. Oyo ba koko na biso ba mona ka passe. Oyo ba koko na biso ba tongaka. O ba koko na biso ba koufa na boseyena na ba esclavagisme. O ba koko na biso ba kata mama boko na bandundu. Partout pona kaoutchou. O ba koko na biso yango ba moni nzambe. Telma to soufa ki mingi. Atinda ba sem mingi na Afrique mobimba. Kaka na royaume ya Congo. Me loko la ba pasteur. Baza makambu ma oye se kote la bango aliénation wana. Balinga ko reconnaître yango te baye bakate ki ya solo tous les saints ya makasi makasi baye en Afrique à part Égypte c'est le royaume Congo et si ka nzamba tindaka bato ya ndenge na ndenge ezaka kimbangu te chaque tribu na kati ya République démocratique du Congo ba saint baza na kati ya ba tribu wana. Ba saint wana pe ya pa ya Ya pété pété ya makasi. O ba sala ba miracle moko terrible. O ba biki sabato. O ba sala makambo ebele ba te yale lo banzambi. Ape ba kena ba. Ba msou ba mata likolo.
nega bomona ko ndenge Jésus ba musuba kenda pela atelemi bo ya Matia kei na bamboka lokwa matadi mayo wana ba koko tia tia ba mata kose kama ezali mingi chola mampe ezali mingi kase toki makochola mawana te bakopesa yo raison meme bana mingi na kati na banda kuna binu batata na binu na bamama na binu baningi binu disusu te pana nini okoti umbe batu mwindo oya sabu lu boye azali peka umutu mwindo akukanda bala bala nini akoloka nzela mokolo bususu isika na yo mana na ngai pardon batu basala ba miracle de miracle lelo tuzo komona bandeko ba église ezo sangana po ba senge pa ya Jésus yo ne nzambe Jésus yo mudo pesa ka biso mboka oyu ya solo bandeko na ngai ba politiciens ko banda na numéro 1 tina suka bato bazo kamba biso est-ce que ma belle oyo tango ba koko la biso ne na démontrer bino tango ba mindele ba yakala 1882 1482 tant que mindele bayaka est-ce que Jésus m'a appelé ça comme appelé à Congo les lots batunyo se bata ko sambela balobi que Jésus yom to pesa biso mabele à Congo biso ba peuple congolais toza na passe toza ko senga bitumbe sila bande kolangai kombe de fois basangisi ba stade nyonso na Kinshasa na Congo bitumba wana bande kola Congo ekosila te tokozalaka ba wombo wa mindele parce que nous sommes manipulés. Botal exemple, président de Rwanda, kaka haute do bundisa, Paul Kagame. Bosi bomona Paul Kagame a sangisi bato na pays na na Rwanda, ba pasteur ba ye belé ya ye wana pour basa la prière pour na Rwanda. Na esprit ya bien, Paul Kagame a sengaka na bancêtre na bango. Bango baza trop plus ming na tradition. C'est la tradition moutou eza na moukili mikolo nyoso. Risi azo lande la tradition na bango. Ba occidentaux ba mindele. Bazo lande la tradition na bango. Ba chinois po ba koma lelo fort tradition na bango. Ba japonais, ba indien, ba arabe. Toujours la tradition. Mais bisous africains, ils ont dans quelques pays, le quoi Rwanda, le quoi Nigeria, ba Ghana, ba Bénin, Bango, ba zo la tradition na Bango, yango zo mona ke bandeko.
baza ko kende malem malem evolution et puis peuple na bango za éveillé peuple na bango yaka na makamba pam pam ya buzoba na ba réseaux sociaux ya ko beta ka masolo ba compréhension buzoba non ba beta ka masolo ma belé ba koko na bango pe ya ba mboka na bango c'est vrai aux ali bat parce que mokili satan zalia kasi ya solo bandeko tozali bana na été biso ba koko na biso ba lobby biso nyonso to ute pa ya tata nzambe ya pokutulendo na munoko nyonso tu ya Congo baluba balobi mvidi mukulu bangala balobi nzakomba daye kutu langi o tobengi kiswahili tribi swahili ezalakate mutu akosa bino te o tribi moko swahili ezalakate tribi swahili ezate Kiswahili ezali langue oye wuti na ki Congo na ki arabe na tangwa kala ba roi na biso nzinga nkuvu bazaye ko tinda batu na frontière kote a Soudan pona ko sala bechange ya ba cuivre bato bakendaka wana batikalaka wana po bako kende bakomi ko bota wana ti basali pe batikala wana ti na ndenge bapanzana bamusuba ke kota est kuna balango wana yango mone sala ndenge wana mais mu tribu moko swahili bande kozalaka te ngai jange na nazali komituna soki mawana ngai makosila te libota lindo na yaka kobikisa kino lelo lizali kondimela te likanga mise na misala ya mabe mibeko misala bolingo libwaki kocola kofinga ngai litiki te bosoba ya moindo ekosila te ngai jangena na jali komituna soki mawana ngai makosila te libota lindo na yaka kobikisa kino lelo lizali kondimela te likanga mise na misala ya mabe mibeko misala bolingo libwaki yango bandeko lelo oyo toza koyeba te olike bandeko bakonzi na biso barensemble bato bazali kolobela bokoko bamanipele bango te bapesa bango mbongo te kasi ya solo bandeko basolola mpona kosauve nation parce que na baprésident na bakonzi yango bambongo nyonso to bazwaka bazosalaka rene na bango soki akufi mbongo wana nyonso etikalaka nango na bapays occidentau donc ya renene kaka na nga mokonzi danze bamituka danze basi ebele mais asimbi nzela akufi ake na ye mai bokonzi ya moliwa ndenge tokufaka est toyebi ke ya solo milimu na biso epai ekendaka secret ya milimu mokimbango alobaki boyebi yango te ye ayebaki yango yango mindele bakokaka ye te mpo aza kotuna mpe na mindele estce boyebi soki bokufi bokende wapi mindele babi toyebi te donc bandeko tanke na république démocratique du congo bakretien oyo bazosangana lelo bakozwa likanisi te ya korekonnaitre ke mabele oyo ya congo jésus te to bamindele te bato bapesaka biso me bakoko na biso bameretaka kozwa mabele wana epai ya tata nzambe ya pongutulendo a congo vidi mokulu nzakomba tanke bapaster wana bakorekonnaitre yango te bandeko tokotourne aron tokozala kaka na pasi tokoki kosambela togangi jésus ta 100 billiards de fois bandeko na nga akoyokaka biso te léopoldin aloba yango clair tant que les congolais
les noirs barbardaka ko invoquer ba sain na biso ba kotikala ko yoka bango te ba koyoka pe biso te ba koyoka biso te bandeko biso tozali kosala oya biso pe mission po nzamba tinda mutu na mukili mutu na mutu anale na mission na yi kongo alenga zosala pe mission na mukili toza koloba me mabele ya kongo to bandolo bakaka ata biso to ke bato ba oya ba koloba ti un jour po na resume na koyebisa bino bia solo église kimbangiste il faut pas ça la keba. Félicitations à papa Diengen. Ce qui est là, comme vous avez fait mon yebani mon kilimobimba, grâce à papa Diengen, il faut gouvernement la bisoba reconnaître kaye, parce que les lots bisoba congolais, tous à fier, tous à une église, moukwa mounene, kombo ya mounene, kimbango. Mais bokebi monene zali bandeko la koyebisa bino lelo boyebaka yango église kimbange se fois keba parce que lelo te lobite église de noir moko ekobima la Congo oyo kozala makasi bakolobelaka kombo ya Jésus te bakolobelaka kombo ya kimbango yango nde mutu kokoma conquérant ya église kimbange soko kebi te koleka église kimbange. Papa diangenda lobaka yango. Bana nanga mingi bazali banda. Mukolo bako ya bokeba. Bako ndima la bango kumba jizite. Église wana ekokoma makasi makasi na Congo. Pe gouvernement eko reconnaître yango. Église kimbangise. Musala nyoso basalaki ekokendo fele. Jésus a tindaki kimbango te, kimbango ayaki kosa la mission ya bancêtre na ye. Oyo milimo na bango esengaki ya ya po a sauver bana ya Congo ko ba nyoko maki na colonisation pendant 5 siècles. Yango kimbango ayaki. Bande ko na ngai botika la malamu. Abonnez-vous na Congo Alenga TV. Nzamba zala na bino. Ezaki ya bino ndeko Congo Alenga mwana fumu kimbango. Emisyon bokoko bayindo toujours de retour. Abonnez-vous bandeko massivement abonnez-vous. Bokomela biso. Bato balinga bokoko bayindo tozali wana tozongi pona bino mate ya pete. Tokoyebisa bino muzindo. Pourquoi le Congo ça marche pas? Ya solo bade. Merci mingi ya solo. Na pesi mbote na babo koki senyo sotu. Ngai diange na nazali komi tuna. So ki mawana ngai mako silate. Libota li nona ya kako bikisa. Kino lelo li zali kondi melate. Likanga mise na misala ya mabe Mibeko misala boli ngoli bwaki Kuchola kofi nganga ili tikite Busoba ya muindo eko silate Nzamba zala na biso, tole mbate Tolo bila mabela bakoko Bana na biso, bakomi ko comprendre Ba petit ba botami na mikili ya poto ba komi ko comprendre ke ya solo biso pe ba indo biso ba congolais tozala nzambe na biso tozala ba koko na biso tozala pe na fumu kimbangu na biso tozala pe na mama kimpavita na biso tozala pe na mama kinzembo na biso tozaki pe na la reine nzinga na biso Tozaki pena nimin kangala. Merci mingi ya solo. Ezaki ya bino ndeko Congo Alenga mwana fumu kimbangu. Tokutani bongo mbala sima. Matondo, matondo. Ingeta, ingeta, ingeta.
Ibobo. Kose kama ezali mingi. Chola mampe ezali mingi. Kase toki mako chola mawana te. Bako pesa yu rezo. Meme bana mingi na kati na bandaku na binu. Batata na binu na bamama na binu. Baningi binu jisusu te. Pana nini wakoti umbe ya batu muindu. Oye azabu ni mboye azali peka umutu muindu. Akukanda balabala nini. Akuluka nzila mbukolo mbususu isika na yu. Mana nangai pardon. Sobato ndenge moko maina makila makota mbola kana nzoto na miso bato kasi eloko ezali kotia vikeseni kadidele ezali kaka ne maye kaka Oh,